sa explication. Il y a oignon suite, ils ont circulé. Oh, ils ont loba, mais ils ont loba maboueka, saliboué, kaleki boa saliboué. Donc, Yemoko a trouvé bon, il y a koleka pour aya pour s'exprimer, pour ma cambo et sila. Tant que je sais ma léo, tant que je expliquer lélo, ils ont sila pe lélo. Please, bon fingate. To yambel bino nenet, na moza ngana sima. Nenet to yambio. Na nenet yo vanda awa. Moi, biso bochele baker, bobetele milolo, bochela ye vraiment boende ezalaka. Mama Yayette Maloba. Eza yo ba réponse et ba question que vous allez biso. Bonsoir tout le monde, bonsoir, bonsoir. Naïe juste pour nous expliquer par rapport à Makambo et la communauté. Ça fait vraiment longtemps. Naïe bike ba comment on est tambola amade na nga kolobate parce que vérité ezaka vérité. Mais na monique en tout cas na monique eleki et puis baninga mingi bazoza la sali na makam oyo et on a ndaki na ko éclaircir moi muke. Encore une fois bonsoir tout le monde. Problème est bandaki depuis 2015 ba maman moi na la sama comme belé au ezate au téléphone nanga depuis 2015 ba maman Nicole ba moni ba conversation yanga Patricia Kalume to banda ko solo na Facebook messenger ya Facebook aye ko ebisanga mko mususu alobi wana na messenger ya Facebook nanga ye na messenger ya Facebook na ye aye ko ebisanga mko mususu alobi nenet nenge to solo la boye ekoki ko mutu mususu akokoya komona et ça la bien te alors nazana Facebook nanga moko na sala soki tokoko solo na kati ya Facebook wana c'était juste pour la communication nazana rien à voir na Facebook wana c'était juste pour la communication abandi ko komelanga pe kuna tozo solo là sans problème il y avait pas de problème après un temps et ko sala ke to yokanité mutuna mutafani na kwa na ye siko likambo ebimi boy Maman Odette na maman Claudine Ebuka ba vidéo ebimaki ba bande ko finga bango et ko sala Claudine Bolenge camarade nanga bazoki moi ba mécontent ba nini ba incompréhension na kati na bango parce que mongongo na epe yokanaki na kati ya babiloko wana moi ba incompréhension ekotaki et sali ke ba yokanaki te na ba maman Odette alors Claudine a sololi na nani Lili mbaya boke papa poto azali kofinga yo afingaki yo et tout alors tango esalemi bongo Lili camarade ya Angèle Moussoaili aleki abandi kofinga papa poto ndenge biso soto monaki na se ya ba commentaire wana Facebook moko ye ebandi kofinga ebandi vraiment kofinga papa poto na maman Odette na batu mususu ne bandi kofinga wana ngaza petite maman Odette to cela na bien de temps en temps naza un problème na été abandi ko to bandi na ko solo la na kame mais Facebook ozo uta wapi kofinga parce que une semaine après mais Facebook ozo uta wapi kofinga ngai pe ya solo na mona ka Facebook na take attention te parce que na eba ki ngo lisusu te alors maman de tabandi ko mitungisa on dirait mutu moko ka tozala na ye pembeni abandi vraiment ko mitungisa ba soupçon e bandi ko bima na ye kokota natali oh mais combo oh ça me dit quelque chose na ye kokota na Facebook nanga na messenger nanga Rose la brune na ye mona ke ezaki Facebook messenger oyo attends Rose la brune na ye mona ke ezaki messenger oyo Patricia Kalume
Facebook abandaka ko utiliser pour na se communiquer nanga. Na hôtel abino voice moko pour comprendre que vous t'es pas maman Nicole omoni Rose la brune. OK. Alors boyoka. Allô, nalobi portable na sina déclaré qu'en déjà batindelinga mususu eza nzela comme lundi. Sikoyo. Ndena oke no tekango po kuna ba bloquer déjà. Ndena oke tekango mabete nazo tuna please répondez nga non mabete na po ba okanga papa. Donc ezaka rapport na ko prouver que ba voice ezebele ba mususu ba yoki ba voice mususu na ko ko étaler en awate na ye pe pona ko kela problème te na ye juste kaka pona ko prouver que eza yaye azala Facebook azalaki Facebook ya kolobate que association que ngana ye ou quoi non ezaki Facebook na ye abanda ko utiliser pour se communiquer nanga. Alors ba communication ezali awa nyonso tango na moni bongo na komeli ye na Facebook na ye ya solo Facebook na ye normal na messenger na ye ya Facebook na komeli ye s'il te plaît Patricia oyo ozali osala eza bien te parce que nga nenet nazali témoin ya amour oyo maman Odette apportaka et pas moi la moisiwana maman nenet na kati yote pardon kotona to meka kolimbo ya baninga bien voilà. Quand vous moni azo finga trop. Non, on c'est l'état déjà. Après Mikolo, maman d'intégration nanga tozo solo là. Mais ni nyango ebali ko tungisa ye mais mutu ni azo finga boy. Omoni na moni ngape na binazo ngana no natala lisusu eloko nyango vraiment ezo tungisa boy. Alors et comment est-ce que ça la lokola eza ko accuser Claudine parce que ye mutu auti ko bimisa likambu ya Lili oyo nani oyo vie poto afingami et comme il ça ko accuser Claudine nabi nga vraiment na éviter na yebi Claudine na ba makambu te ko Facebook ko fingami ni basi tout ba makambu ba na ko fingama kuna en tant que camarade nanga na intimité na on a kotaki natala sikoyo etindi ngai na tala lisusu kombo wana bien nde na ye komona kezalaki ya ye na lingaki kokende na mbangu te na komeli ye na messenger na ye mama makambo sala eza bien te nga na yebi mama Odette ninga portaka ona mutema na ye nga nenet naza témoin s'il te plaît longola ngo ba makambo oyo fingi longola eza bien te alors na moni tam na moni tsoko komana na mutu na messenger tam ozo koma azotanga eno kita azotanga du coup a bloqué nga na bi OK de toutes les façons naza camarade na été a bloqué nga na pesa eton na ye à réfléchir à longola souci nanga ezalaki a longola makambo oyo ya komi kuna eza ko accuser ba innocent a longolité après 3 jours na contacté camarade na ye muninga o bazaka ndenge atana bibe balobi sokote muninga yokite kende koluka troisième personne na luki camarade mususu tozaka na epe bien na sololi na eli kamboyo na talisie akamwe esali ekutu na pasi abi problème ezate tikelanga na kosolola na ye muninga wana kei kosolola na ye ti aye kozongelanga après mikolo parce que nazaki nanga pe précédé et bane kotungisanga te mais tango na yebaki kezalaki ye à chaque fois, on a maman d'être, ça me dérangeait. Alors, ça l'a vraiment passé. Non, quand on a maman d'être, c'était que, t'as la likambo wuti place boy. Pour ça, l'année, ça qui kaka, allons, la biloko, ana, et ça bien té. Camarade, on a un kozong et la sima lobi que non. Alobi, makamunaye, etaliote. Sala makamunayo, etaliete. Alobi, akoka ekoloba. Nabi, ok. Naza sous na choité. Malgré camarade on a ebisa kinga na tikela quand même 1 ou 2 jours pour na aluka alongolango alongolité yango na kende ko solana maman Odette donc c'est un peu ça na yaki pour na aluka na détruire yete na yaki et puis Dieu merci quand même
tant que tosololi ba makambo yango ebimi ba victime babimi ebele ba victime babimi ebele bato bazolele ebele na kombo na kombo wana niveau ya mafinga wana bato bazolela vraiment ebele eloko na kolo mama Nicole oyebi na mokili quelque soit ba différence na biso to mélangeaka makambo te eza bien te mama Nenette pardon tozongana na tuna ti ntango ye azofinga mama Odette oyo azalaki camarade na ye oyo azalaki bese na ye abandaki kokenda ndako ne estce eza na likambo moko oyo te ke mama Odette mpe asala ye peut-être mama Odette abosana obi abetela mpe lisolo te aloba mpe eloko te en tout cas depuis na komi sous close parce que nga yebi maman Odette depuis longtemps vraiment ba 97 98 longtemps nde na yebi maman Odette nakendaka na ndako na ye naliaka nazalaki vraiment na yebi maman Odette kala eza lelo te eza kaka moni bozokola mutu mosusu mikolo mosusu moninga apusani mwa mosika mokolo mosusu donc nde nzambe kaka atambusaka mokili na ye nayebi maman Odette lelo te preuve aneki nakoki koya kopanza ye na maman Odette te mais à chaque fois oyo na soki kombo na ye il faut eleka na kati ya ba conversation maman Odette a défendaka ye toujours azala donc alobaka aza camarade na nga donc abetelaka penza tolo bato baza pemene ya maman Odette bayebi yango esalaki nga pasi yango vraiment esalaki nga pasi et puis ntango nazosola na ye koyebaka eza ye nazosolola na maman Odette nazoyoka ndenge aza komilela nabi me moninga azomilela na moto azoboma ye kaka oyo aza pemene na ye nakokai te ere moko kutu na milobi mais pourquoi oke kosola na ye alongola revese ye kaka mbala moko nabi te toluka kimia akozala peut-être eloko moko epousse ye asala yango akende kaka alongola yango na kimia bato bafanda kimia nde eloko nalingaki mais orgueil je sais pas quoi yango netindaki ye a continuer na alongola yango te sikoyo tolandaki mpe video mpe ya camarade na yo nde pasalaki badéclaration na ye connaissance ya pardon connaissance na yo ye mpe asalaki badéclaration na ye ke Nenette en tout cas aza mutu oyo soki ozosola na ye fo arecorde yo il faut orecorde bato so ozosola na bango donc yo oza makasi kote wana côté on a vraiment Nenette en tout cas les bisanga pour la question na tout na yo ozaka obligé faut répondre nga poser ba question oyo bato bazozela bon nango nakoloba mama Nicole toza na kati ya Londres biso nyonso OK eza makambo mosusu toyokaka mpona koyoka te toza na Londres wa toza na mokili toyokaka mpe bavoice ndenge ebimaka bato moko baswanaki mibale boye voice ebimi bato moko boye baswanaki bango mibale voice ebimi o wana kuna arecordaki moninga mpo bandaki koloba boye voice ebimi toyokaka yango naosenga na bamama nyonso soki basi bayoka voice moko ya Nenette abebanaki na camarade na ye moko boye ou bien Nenette abandaki kosolola na moninga moko boye arecorde ye nde eloko nga nazosenga avant naya korépondre parce que il y a des questions very en tout cas namoni ndeko na biso akoti bonjour ndeko na biso oza na likambo lingi o intervenir allo Nenette aza awa mpona ba question na bino oyo nyonso akoza na besoin ya kopose en tout cas benga bongisa caméra donc yango wana quoi yango wana kaka nakoki oyo mama Nicole donc nayebi te soki eza na mama moko ou bien ndeko moko na Londres awa asa yoka Nenette abebani na mutu bavoice ebimi ou bien toyokaka na biso bavoice ebimaka il faut pas koluka koaccuse mutu na likambo oyoka te omona te c'est pas bien exact yango mpe lelo oyo aza leki na biso mwana na biso oyo nyonso ayebi ke Nenette aza na likambo na ye alingi na ye te kozala na problème na bato na communauté
mais Nénette likambo sous tout na yo eza likambo ya bienvenue bobanza. OK, vas-y. En tout cas likambo ya bienvenue bobanza pe etungisaki bato. En tout cas mokili vraiment ba beti nango mabaku ndenge onyokoli bienvenue bobanza ndenge obebisi réputation na ye na communauté. Thank you. Ndenge obomela ye ba marché. En tout cas yango peza ba question oyo bato bazozela omeka nano ko expliquer biso na bienvenue bobanza bowela nini po wana aza vraiment ndeko na yo congolais aza penda de père et de mère ko bowela nini na bienvenue po yepe ayoka si réellement yo salelaka ye Facebook ofingaka ye. Mais quand on peut expliquer, biso wana vraiment, c'est vraiment très important. Moi la biso Nénette. Pour na de ko na biso uti koloba, on a un problème na été. Na eba e banda kala, na ndo benga e li pasa. Parce que ngana e to botama de 10-10. Na ndo benga e li pasa. Ba anniversaire na biso to ndo fêter, to benga na to fêter. Na tikala ko za un problème na été. Na nina kota vraiment ma détail té. Tu n'as pas détail té mais il faut qu'on explique. Na tikala ko ya problème na été. Oh ya lobby que efingaye Facebook efingaye nazo yeba soki bato nyonso to kata communauté to yeba. Ba série mususu bandeko na biso Chako naomba ba vidéo moko ebimaka kaninga salela bato ba vidéo akenda kofinga bango asalela bango ba vidéo. Lokwa nga za close na bango. Lokwa ba série wana tozaki susu close na été hein nazaka close na bango akuiza biso Mama Chacha Chantal Ilanga ngai Chako Umba tozaka 4 akuizaka biso ke biso bato tosalele Facebook wana tozofinga ye akuizaka biso. Après basalele Facebook bazofinga ye ngai quel que soit le problème bato bayebi nga bayebi quel que soit le problème naninga kotika muninga dindate soki nazana moya ko salisa ye naninga kotika muninga dindate ato salinga imabe ato zana problème nanga soki muninga zo dinda na yebi moya ko yako bimisa ye na osunga ye parce que na yebi ke likambo wana eleka mais muninga tamso atika na pasi na benga bienvenue bien kazo sala ba live azo finganga mais na benga ye mais c'est bienvenu ngam na saleli au Facebook te soki olingi na koki ko sunga yo to meka ko kanga Facebook wana bane ona ngai akoti na ebisie benga ngalobi na tongo na osala te comme ça to luka to salango to kangango akoti na Facebook na yebise na bikota na Facebook na yo bienvenue akoti na Facebook na ye moko ya bienvenue bobanza na yebise kende na first recognizer Facebook et reconnaître face na yo akoti asali yango wana asala yango na Facebook na ye na c'est OK lokolo sali yango sikoyo report Facebook wana ya lokuta lokolo eza na elongi na yo profil eza na elongi na yo report yango na Facebook a report yango na Facebook répondre ye Facebook tango répondre ye a ebisinga na c'est OK loko répondre yo comment na bango boye a komeli bango na c'est na bi tozi la quelques minutes bako toye ba réaction na bango du coup ba kangi yango na ebite so na koma ko sala na Facebook soki na koma soki nengeni na ebite a solola a sala ba conversation wana na batu ya Facebook na bango ngaite eza nango magite bienvenue eza kama ele nanga na utilizaki pona na sunga yo dans quelque sorte je n'ai rien à voir na edaki mais lelo nazo kamwa alobi ke lokola yo moko salaki yango yo moko blokaki so na soki ngamo na saki na blokaki nga blokango na téléphone nanga na ndako piu na bloketi yo moko muto bloka Facebook wana na mayele o yanga na edaki yo o bloquer yango ngaite bato ebele bazo accuser nga na bamakambo ebele parce que eza na bandeko ebele bacamarade ebele soki likambo Nénette
Yo mto za mama le côté wana. Eza ndenge nini boy. So na sali simino après le bibo balu kelinga ke non. Boy bomoni mayele na ngaza le kwa ya bazoba o ekendaka ke sala ka mama mabe non. Na utilisera mutu nanga, na fande la mutu nanga. O même ba téléphone to ça les a ba smartphone. Smart et la kisi mayele. Alors ce qu'on a mayele te o bando bunga. O bando bunga na ba téléphone no. Donc ce qui muninga zo sala la mayele na ye pour asunga ba bino ton bozana ba makambu. Bozongela nga ba buzoba anate. Bozongela nga ite. Bienvenue na edaye pour ameka ko kanga Facebook on a yemo ka simbi ba téléphone na ye na zo c'est comme na bango boy sala boy bazo répondre na ba kanga ka Facebook wana parce que lelonga na bimi victime alobi ke nga na kenda ko yoka na papa poto pona na tindeli papa poto ba voice pona koloba ke bienvenue banda azo finga yo n'importe quoi nga na temps tant où yazo sala live boya bofanda oyo ko finga basi ya bato o lobi mes frères pourquoi il fallait pas autombo la téléphone no ba mais qu'est-ce qui se passe bande konanga qu'est-ce qui se passe ba mama batikali boye pona nini yo 8 ans na o ya ko finga ngai moko nenet na mona ki ba live wana te il y avait tout le monde batu nyoso ne ba kota ki ba ekolanda ba live wana bienvenue c'était pas moi. Ce qui papa pour toi sepeli to fini moi si na ye ko finga yo. Aussi na kuna bino mi balé pourquoi il faut inclure nga na makambo wana pourquoi motema mabe ya boye même si tu m'aimes pas tu n'as pas le droit de m'aimer mais au moins respecte-moi. Respectez-moi. Nga na zwa lokola frère nanga. To bana ko benga na lipa sa bienvenue. Quel que soit le problème, tu n'as pas le droit de m'aimer. Mais au moins, tiens na place nanga, nenge na tchaka na place nao. Et puis, là, au moins, on est là, loba. Toza en cas, communauté, bah, tu faut beau tchan na mito na bino. En tout cas, beaucoup, excusez-moi, ceux qui nazo, na ome kakoloba. Na lingi, bah, tu n'y surtout comprendre. Au moins, en cas, communauté, amso à Londres. Toi, comme keboy. Toza na ba mis en commun et belé. Mutozo le koba no finga, so ki o meki lisusu to bloquer. Toza na ba mis en commun et belé na kati ya communauté nenge tozali awa. Alors na éviter il faut nazala na disrespect ba camarade nanga po bazo solola na mutu moko boye o nga na lingite non tozawa o ya mona déjà nga net na telemele na mse na lobi ko solola na mutu te po zo solola nanga aya koloba ata mukolo moko te na respectaka baninga nanga na respectaka mutu nyonso ata mukolo moko te nga net na ya kopekisa mutu po azo solola na mutu et pour bien na ya ko jalouser mutu po azo solola na mutu jamais na lobi yango bien jamais et puis na ko tikala rape ko sala ngote soki nga na monike ki camarade na bino za ko déranger nga mutu na ko se retirer olena lukana ya ko tia bar na kati na bino non sala ngote. En tout cas, pour na koloba côté à bienvenue pour la ressource qui ça, neneti atikala pour ça de la bienvenue, bah fort à quantité pour la fin. Donc j'espère que bienvenue à Zali, à lundi, à yoki que neneti atikala pour ça de la Facebook ya lokuta tie pour na kofinga ye. Maman nangali comme monsieur ça ya grave. Mais là on m'a qui s'en thème. Mais là on m'a à faire fumboa. À faire fumboa balobine. Nenet ni ozonga la boye. Donc ils ont la poudre moko pakola, koza la mafuta moko pakola ka yo muto bakisi. Ah maman. Tina fumboa. Mais quand on expliquer biso na likambo ya fumboa. Oezo pela na communauté. Na yebite ezalaki na ndenge nini likambo ya fumbwa bo oyo tozoloba esi elobami bato bayoki siko bato bazalaki na besoin ya explication mais maman Nicole on s'appelle obligé maman Nicole omoni ezali o balobaka arme ya ba faible. Omoni mutu soko zuye na likambo ako utiliser ba moyen nyonso po aluka a détruire yo nga za chrétienne na yebi makamwana te
ye moko mutu abimisi makambo wana asilisa nango nayebi makambo wana te epuis nayebi te nga nasala na hotel nasala na Hilton nasala sukuna te nasala na hotel nasala na Hilton tomona nde bakotaka babimaka en tout cas vraiment na kipoto na ngai yo na umeli awa nayebi te mukoni na kookende obi ozokota na mutu na ozokota na mutu na hotel ona nzungu ya fumbwa en tout cas tantine bandela ezalaki na kwanga te bandela na kwanga mwali kaya ezalaki na kote wana bandela tantine bandela peut-être basoki mwali kaya ezalaki na pilipili donc nayebi makambo wana te donc boyoki bino nyonso to bozalaki na besoin ya koyoka Nenette ye oyo amoni mpe ke aza na question ya kopose senga biso demande ate pa ya bibi nange naloba lipa moko mpona tokokotisa yo frère nanga ndeko nanga Giclo en tout cas désolé Limbisa ndeko mono ye kobima na ba bêtise Gisèle Tati maman Versas sorry ndeko mona ya mbali na ye kobima na ba bêtise surtout kaza convalescent na maladie na yebi kutata nenga waloba te en tout cas je suis désolée bibish oza na tuna Nenette po yango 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 azali oh nyonso ezali ya kotuna tomitunela ye libela po oui leka bamona eza problème te leka bamona yo bon nga naza vraiment na motuna te parce que il est déjà tard il faut tolala lobi eza misala baklasse ya bana nga de ma part natire leçon na makambo Nenette alobi il faut tosala bikefo na bacamarade il faut vraiment kosala attention na bacamarade mutu akoboma yo eza mutu amusika te eza kaka mutu aza pembe tout autour na yo parce que acte oyo mwana mwasi wana asali mpona mama Odette eza kabomi ye déjà eza katiele déjà poison azozelaka toke kokunda ye na infield mais comme nzambe aza nzambe bolingo toye awa mpo tofinga te mpo toloba eloko te nga na sepe na eloko Nenette asali ata boloba par-ci par-là c'est pas du tout grave mais eloko asali eza bien likambo esila mpe kaka lelo towana posa lobi ekontinue te tolingi te ekontinue soki tomoni moninga na mabe topusanaka osolo lobengi moninga olobi mama bibish eloko osali na sepe nango te ke tokenda kotonga tokenda kosala bafaux compte ya Facebook biso nyonso toya bavictime bafingi bana na biso bafingi bamama na biso bapapa na biso donc moto aza api nango aza te yo ndeko ya mwasi ovanda kosalela baninga Facebook abikuta il faut stopper yo moni biso tozomona te me nzambe alola azomona yo makala moto na mutu na otango baninga bazovanda basole omoni erne toza minuit quand moninga mosala ngo epa na ye aye po avanda loba parce que eloko moko echoke na kati ayebi ke bolamu na nga elingi ebomisanga parce que akoki kolinga te ke avandi azomona mama Odette na fille wana mais si ota fille yanga azofinga mama Odette akosupporta yango te yango bomoni aye koloba je vois mal pourquoi bozo condamner ye je vois mal so bozo condamner c'est parce que bino pe bosala ba faux compte yango bozo condamner to kangama to lingana to utaki mboka musika to ina mboka bapaya so to na problème na communauté to mona ka biso bazairwa mutu to yaka l'étranger ba yaka te ba congolais to zaka biso na biso ba congolais pourquoi to bomana pourquoi to yinana pourquoi kokota ba rancune likambe leka ya kala ezala vrai ezala lukuta pourquoi il faut ka komisa ngo lelo na 2022 en plus toi na janvier to comme même pas na février. Vous savez combien de bateaux te perdre en 2021 à Corona? Vous n'avez pas de cœur, vous. Combien de Kambouaka là vont oublier ça? Les Kambouaka, bienvenue. En tout cas, on n'a pas compris na raté. Bienvenue. Na mon Nenette na solo la nae. Bienvenue to fanda na bateau to solo la nae. Mais na compris na raté. Bo solo là, problème ni nozo lukanangai et banarate. To sala oh non ça va pas copier au sala pour na luka kimia to sala. Na comprendre kaete. Na comprendre kaete.
tozala vrai toluka tozala vrai mutu moko aza oblige olinga moninga te mais tozala vrai toza na bana toza na bafamille tozala vrai oyo osala moninga yebaka ke bakosala ngo mpe na ndeko nao bakosala ngo mpe na bana nao toyaki ata mosusu tozalaka biso moko baage moko ya mike lelo tokoli nde bakoma babenga biso bakoko oui effectivement par rapport à baage tokoki kozwa mpe bakoko tozala vrai En tout cas, merci pour que nous nous sommes là été. Tu es vraiment le lot pour la close dossier. Donc, nous sommes déjà à l'équipe. Alors, tu as la soupe pour les place nous sous-souté pour aller au balisous. À taper mon tosso sali, oh, ya o sala ma vidéo aussi on a net et ça n'est pas tité. Parce que zéro. Vérité oyo bolingaki boyoka oyo tolingaki toyoka toyoki biso nyos bienvenue bobanza nayeti aza ndeko na yo aza leki na yo aza na problème na yo te asala mpe bafoko bacompte te na bafacebook mpona kofinga yo yo nayebi bosi bosolola likambo yango en tout cas totya na se ndeko mwasi mpe oyo yo ozalaka na bafacebook alokuta mpona kofinga eza te ke soki bapekisi yo eloko yo ke oboti lokwa mayeba ni kobimisa makambo ti kotanga bakomba mibali ya bato eza kitoko te moi bako respecter mibali ya bato please kotanga futo beta commentaire to respecter eza musika moi to mona eza te to respecter mibali ya baninga please mibali wana bana basi na ndako mibali wana baza bayaya na biso eza te likambo moke otangi koma mobala moninga non c'est pas du tout gentil. Parce que yo linga te batanga basali comme mobali na alors tika ko sali comme mobala moninga en tout cas elo mususu na ngana loba mama Patricia comme na mo Patricia nani papa Patricia bazebele Patricia Kalumbe po toza mitema malamu ngana mama Nicole to boyi ba fausse nyonso batu bayoka o biso toyoka eza ba bombe eza ba bombe de ko mwasi lokelo kanzambe et ça là au bien pour soka to zui ba voice oyo to etalango siko na Londres ozana pas oblimate oko ke somba ta mapa na pointe loko changer de ko mwasi to eko finga ote to eko peso conseil loko changer to kisi batuka amuke to l'accès ba to Facebook wana na kombo na voix na yo tia souvent ya suka on forme no ba o ba koti na reta ba yo kamo o eza mukake pona ola sake ba Facebook wana eza na mo ya eza na mo eza na mo ya yemo eza ya yo moko salaki eza ya yo moko salaki en tout cas ndeko moi si stopper eza kitoko te pe na bolingo luka mama odeto senge pardon ni loko yesa allo nalobi portable na sina déclaré kango déjà batindinga mususu eza na nzela ya koma lundi sikoyo nde na oke noteka ngo mpo kuna babloke déjà nde na oke eteka ngo mabe te nazotuna please réponde nga na mabe te na po baokanga nga pamba oyoka mo pepa mama Nicolas tia mo pepa mama Nicole po kombo wana nde pene fe monana. Pour moi, tant qu'on besoin mon nana, mon tunnel ça se bat déjà sur Facebook. Allô, nalobi portable na sina déclaré kango déjà batindinga mususu eza na nzela ya koma lundi sikoyo nde na oke noteka ngo mpo kuna babloke déjà nde na oke eteka ngo mabe te nazotuna please réponde nga na mabe te na po baokanga nga pamba. Et c'est la candidature. Wana za bukaye kwa Facebook wana ezaya o ezofinga ezaya o eza vwana yo ya ndeko na biso mama Patricia ngana osengana ba watu musu baloba on est tous na Facebook te o utiliser Facebook nini mama Nicole amoni Facebook ngana utiliser ka ezaya
muto nga na yebi a permettre nga na utiliser ngo et puis so na utiliser Facebook yeah so na utiliser Facebook et ça parce que biso soto yebi mikolo elo on se komaka la Facebook football Facebook news so ngota les aka mingi Facebook so na linga sur Facebook te alors na utiliser Facebook oyo on na tala nga ba news et tout rien de ça paye à mukolo na pas utiliser ngo c'est pas pour injurier c'est pas pour insulter les gens juste pour na tala ba camarade yanga ipe bato yanga ba yebi baza pe amikuna wana ko teza problème te ngai moko Facebook nanga nazaka na camarade nanga ona otanga komone awate anda ko utiliser Facebook nanga na pesa ba mot de passe everything anda ko utiliser pour ako solola na muntu po alingaki ko sala Facebook te ko pas solola anda ko utiliser Facebook nanga eza yeah laine oyebi muntu mo nazoloba mimi tongo bi muntu na zoloba na pesa ka bino ko bobina nga comment ko pesa muntu passe ou non po na ndelo kama bina katite ya on a pesa indeko atala kana ye ponga pena nazaka trop biloko te na ye bango penza bien te donc loka pena to bangwana to pesa zizi na mbote to pesa beni max mbote bino no so boko to pesa na mbote ba bizu ebele ngata bana na ba miso pona tanga tiku neza mo passe c'est moi pekete zaki wana keti loa ba bizu ebele papoto ba bizu maman Odette ba bizu maman Odette zana kimia likambo esili poison o batela kiyo Denis Barcelone elongwe déjà moi pe Claudine melana yo la Claudine Bolenge ba mbote bozala bien kimi ekoti namoni nani lipasa nga mususu kombe kimi mais ça va Facebook donc lipasa yo yebi na pesi mbote pasa zana ye mo yebi na benga ke lipasa ye kimi ekoti tozali na posta neneta loba neneta expliquer namoni Nadine Nangolaise namoni Maman Chacha Chantal Lilanga donc eloka tozali na posta ndeko na biso mwasi aya access oyo mobimba donc tonton lala pe tonton lala yo tonton lala oh lala raté tonton lala te toi tu exerces toi c'est là pardon et en cas que en tout cas maman Odette sorry na ndenge ba fini yo en tout cas sorry maman Odette zala kimia biso ndeko no tozali ata ba fini yo biso to lingaka yo ata ba selo ba faux compte ata ba selo ba vidéo ba lobby o lata ki boyo sala ki boy to mona monte biso linga ko to porta quoi cœur vieux poteau za calme to linga bino ba délire na yo ça ba délire nous a free on ça délire aux a free ezanda kuna yo ba misu ba commence à sa photo pourquoi ça ba vidéo non ezanda kuna ye aza free asala mona pasi bozo benge gigolo boyebi eloko ya kisi gigolo boyebi yango te moto akenda mosala aosala bajardin osala bandako na hiver mama Odette yango finga aza na mbongo akisi ana mbongo akisi te mwa mwasi anakenda mosala mosika aza nde na mayele bato babenga baninga bakisi aza nde na mayele eza bafaible kesi is close donc to close yango mutu te asalela susu o video te ke o afinga na neti o boye to boye kesi oyo eza close soki pe yo bomoni oza pe na besoin ke osala pe droit de réponse na yo yaka mais yako finga te yaka na ba preuve po toza kaka te ke toza contre yo toza pour neneti non neneti aye na ba preuve na ye tomoni yo pe soki po olingi oya pe na ba preuve na yo ngai pe boye yo pe yaka na ba preuve na yo toana posa na tema niko posa to biso to close dossier te côté ya ye stili toza babata media tokozala kaka côté moko te côté na ye stili mais mutu amoni mpe aza na likambo oyo kakoki koya aye mutu aza na likambo mosusu kesi na sens mutu su te te asala video avanda boyependa tolingi te tolingi su kombo ya mwasi avie poto te atantino ela tolingi su kombo na ye te na communauté cette femme elle est trop bien elle est trop gentille avec tout le monde donc arrêtez un peu vos bêtises pour son gars français hier c'est ma belle kota arrêtez vos bêtises s'il vous plaît bokanisa teke azana munoko koloba te azana munoko koloba mais au mona bino amba vous comprenez amba
Donc, faites attention. Merci. To se pe makasi merci mingi ndenge ozwi temps na yo. Ozwi temps na yo na air to bima ba 5 heures en tout cas merci. Nzamba pambola yo beni bar ça va dizulala zizi na nzambe zizi na ninga bo kati lola kata bonda ba famille na bango kati lola bye bye